Votre attention s'il vous plaît. Cet élément est en ligne là. Contactez-nous pour savoir s'il est aussi disponible en la langue de votre préférence. Veuillez aussi noter qu'il est en audio uniquement, dépourvu de ce fait d'image originaire. Christ Equality Foundation, organisme international d'évangélisation, et sa rubrique Pasteur et thème vous présente cette vidéo en accord avec l'apôtre Jean-Claude Kassoyi, ministre de l'Évangile éternel. Suivez-le tous les jours sur christequality.com et sur évangileéternel.com. Là, vous y trouverez de manière ordonnée tous ces enseignements disponibles en texte, en audio, en vidéo et en direct à notre web radio et télé. Surtout, ne partez point sans souscrire à l'une de nos chaînes YouTube qui correspond à votre version linguistique. Souscrivez s'il vous plaît. Tous les enseignements de l'apôtre Jean-Claude Kassoyi sont disponibles sur christequality.com/jckassoyi.html. Bonne édification au nom de notre commun Seigneur et Dieu Jésus-Christ. Amen. Tozo telema pona kotanga parole de Dieu. To telemi bisobanso pona kotanga parole. Tozo tanga Lévitique chapitre 23. Nalingi nazwa verset 11. Lévitique chapitre 23 verset 11. Le lendemain du sabbat, il fera devant moi les gestes de présentation avec cette gerbe pour que vous obteniez ma faveur. Amen. Tovandi. Tobakisi, Hébreux chapitre 9, verset 11, kino verset 23. Hébreux chapitre 9, verset 11, kino verset 23. Mais nakozwa mingi likambo etali verset 16, kino verset 20, nde nakotanga. En effet, lorsqu'il est question des testaments, il faut que la mort du testataire soit constatée. Car un testament n'entre en vigueur qu'après le décès de celui qui l'a établi. Il est sans effet tant qu'il est en vie. C'est pourquoi la première alliance non plus n'est pas entrée en vigueur sans aspersion de sang. En effet, Moïse a d'abord exposé au peuple entier tous les commandements tels qu'ils se trouvent consignés dans la loi. Puis il a pris le sang des veaux et des boucs avec de l'eau, de la laine rouge et une branche d'hysope, et qu'il a en aspergé les livres ainsi que tout le peuple en disant: ceci est le sang qui scelle l'alliance que Dieu vient d'établir avec vous. Amen. Kolo apambola bino lisona komo na Yesu. Tozo continuer lilakisi na biso concernant la gerbe agitée. Tozo continuer nango. Tozali kokundola muke muke likanisi ya Nzambe oyo ebatamaki to ebombamaki na kati ya Lévitique chapitre 23. Nzambe apambola bino na kombo na Yesu. Tozotalisa ke évangile éternel ezali bisika nyonso te. Évangile éternel etindamaka kaka na église ya Yesu Kristo.
mpe na kati église ya Yesu Kristo mélange ya mateya ezalaka te. Évangile éternel comme étant un message etindami uniquement epai ya libota ya Nzambe, bato Nzambe apredestinaki bango avant mokili ezalisama. Que Dieu vous bénisse. Ezaka ndenge moko tomonaki Nzambe kopesa mobeko uniquement na Israël. Soki oza étranger oye kovanda na babele ya Israël, Israël epekisami azwa Nzambe ya banation o baye kovanda na ye, mais banation bakozwa nde Nzambe ya Israël, parce que Nzambe ya Israël c'est lui qui est le créateur du ciel et de la terre. Yango tomonaki bato moko babengamaki kombo ba prosélyte. Un prosélyte c'est qui aza étranger par rapport na libota ya Israël, mais asepeli na Nzambe ya Israël, akolanda mibeko nyonso ya Nzambe ya Israël, babengi prosélyte. Nzambe apambola basantu. J'espère que tozolanda malamu. Tobeteli Yesu maboko lisusu. Ba prosélyte bazalaki bato ya babikolo mosusu to moto ya ekolo mosusu andimi Nzambe ya Israël, andimi akota na libota ya Nzambe mpe aplike mibeko ya Nzambe ya Israël. Ainsi musantu akoki kokende kotoka évangile éternel libanda te, atoka kango kaka na kati, me bato ya libanda bakoki koya koyoka mpe koyamba évangile éternel. Ekoki koselema te ke yo oza musantu obimi okomi mutu ya église mosusu oyo basi baza koteya bacheli pasteur tala kafumba ya kiti ya Louis XIV liboso avandi, sapatu na ye bache yango mokubu to sirage ekongenga, babengi homme de Dieu avandi liboso tala kafumba ya mouchoir atia na lipeka na ye pe mouchoir ya pembe, babengi homme de Dieu. Mais okoyoka moto wana alobi botiela pe mama pasteur ya ye pe kiti na loboko na nga mobali, aza reine mère. Zomona bosoto wana nyonso na sango malamu oyo ya biso ezalaka te. Soki batieli okiti liboso ya libota ya Nzambe eza nango peut-être organisation na bino, mais soki omoni yango ekomi lokola trône ya Salomo wana ovandi kuna oza kosala makambo na yo ya mabe oyo eza kopesa lokumu epai na Nzambe te. La okomona Nzambe te, tata pasteur. Évangile éternel eyaka uniquement pour Israël. Dans l'ombre, évangile éternel ezalaki nde loi, enseignement ya loi. Bato bayebaka te ke enseignement ya loi ezalaki image ya évangile oyo toza nango. Enseignement wana ya loi ezalaki liteya ya Israël na période wana. Lorsque les choses changent, ndenge balobi que les sacerdoces étant changés, nécessairement il y a un changement de loi.
selon Hébreux chapitre 7. Tomoni siko ke Nzambe ayikotinela biso pe parole. Parole tozana ngo lelo yango peza enseignement na biso. Enseignement na bazobenga ngo la loi de l'esprit de vie. Ce n'est plus encore la loi de Moïse, mais la loi de l'esprit de vie. Que Dieu vous bénisse. Bref, je disais que l'évangile est yaki pour na basante, yaki pour na batunyon sauté. Concernant la gerbe agitée, verset na sepelito exploité mingi, lelo, eza mingi, verset touti kotanga, verset 11. Le lendemain du sabbat, il fera devant moi les gestes de présentation avec cette gerbe pour que vous obteniez ma faveur. Zambé apambola bino. Tu explica que gerbe ezalaka pe elilingi ya mutu. Mutu wana aza pe Yezu. Na ntango mwana Israel akoya na gerbe apesi nganga Nzambe kolo apambola bino lisusu. To expliquaki koma nganga Nzambe akosala mouvement ya koagiter gerbe de côté et d'autre. Totalisaki que Jésus devrait être agité na tribunal mibale ya Caïphe pe ya Pilate avant amata sur la croix. Totalisaki aussi comment Joseph aussi, avant azwa élévation comme premier ministre, fallait azala pe agité na deux tribunal. Moko ya bandeko na ye baza kosambisa ye ya mibale oyo akotaki epai ya Potifar. Nde après wana accéder directement, n'est-ce pas, na élévation. Accéder na botombwami. Zambé apambola bino. Mais ici, na yina talisa que likomi ezoloba na verset 11 elobi ke na tango sacrificateur akosala présentation ya gerbe, na sima ya présentation ya gerbe. Zamba apambola bino. Nde libota ako obtenir faveur ya Nzambe. Sekelingi otalisa ke gerbe azali kopesa ouverture ya ko obtenir la faveur de Dieu. C'est que mopikandunda wana tango pesi esali parcours nango oyo ezali kozala agité mpe kokweya na maboko ya nganga Nzambe na suka na yango faveur ezoya. C'est que la faveur ne peut pas venir sans que la gerbe azala présentée. C'est que la gerbe azobima neti ke yende mutu aza kofongola nzela ya faveur. Liwa ya Yezu comme gerbe ezo fongola ngolu to mawa ya Nzambe pana biso. Omoni ndenge eza kosalema eza na sens wana. Mpe bazobenga gerbe ke aza prémisse eloko ya yambo. Yende azo fongola nzela. Ribene nde afongoli nzela pour que baleki na ye babotama. Que Dieu vous bénisse. Bon mona eloko yango ha. Ribene nde azo fongola nzela ti. Moto liboso fongola yi matrice mama si yende. Mwana liboso ya Rachel et ya Léa. Siko tango fongoli nzela. Nde ba Simeon babandi koya, ba Lévi babandi koya, ba Juda babandi koya. C'est que la mort de Jésus, la mort de la gerbe
ezo facilité que faveur eye pa libota. C'est que opesi asali musala na gerbe mbala moko ozi faveur. Voilà pourquoi il est écrit que Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Jean 3,16. On a des versets tant que tu as groupe de prière vers les années 80, tu vas appeler ça kabiso kaka. Ma pasteur, il y a période wana. Ils ont versé sur Batuni. Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique. On a eza versé même misele kete ba yebi yango. Ozomona. Base ya sali. Balobi ke Zambe alingaki mokili nde apesaki mwana na ya likinda. Lokola apesi, lokola apesi gerbe, que Dieu vous bénisse. Mbala moko, le monde est sauvé. C'est comme ça Jérusalem. C'est que si gerbe apesamite, faveur paix, isate. C'est que la faveur izo ya tango, bapesi gerbe pas libota. C'est que gerbe azalokola yende azali ko introduire le peuple na nouvelle naissance tombotama ya sika. Gerbe azo joué kaka rôle ya makila. Yango tukutai kotanga biso nyonso hébreu. Na tango ya bana Israël ezalaki nde boye. Mokolo yo Moïse akitaki likolo ya ngomba ya Sinai pona ko inaugure boyokani ya Sinai, parce que baboyokani ezami bale ya Sinai na ya Sion nde baboyokani ya makila yango wana o makila ezotanga yango wana. Tango Moïse akiti balobi ke boyokani wana totanya wana livre hébreu esalemaki na makila ya bangombe. C'est que ngombe akufi, ngombe afungoli boyokani ya libota Israel na Nzambe, liwa ya ngombe na nzela ya makila. Soki makila ya ngombe efongoli nzela, la gerbe efongoli nzela na elobeli mususu. Maintenant, dans boyokani ya sika, le Seigneur Jésus-Christ etango ye pe azuya, po ete tokota na boyokani na tata. Est-ce que toza kolanda biso banso? Yezu pe akufi. Makila esali nini? Etangi. C'est que mouvement makila ezo kosala pour que biso tokota na boyokani na tata, tozwa ngolu ya Nzambe, tozwa mawa ya Nzambe. Mawa ya Nzambe biso basantu tozwa kango par rapport na shiti ya Adam. Parce que tango Adam akufa asalaki lisumu wana, balobi ke biso nyonso bakitani Adam tosalaki pe lisumu. Les pères ont mangé les raisins verts, minu ya bana esali nini ekomi ngai. Est-ce que tout ça qu'on a biso baso? C'est que cela veut dire que tant Adam a sumukaki wana, l'humanité tout entière est sumukaki en Adam. Yango likomi lobi que la mort a existé, tout a subsisté sur Adam. Oui, l'écriture est que liwa ezunguya likolo na biso depuis Adam, même sur ceux qui n'avaient pas péché par une transgression semblable. Naoyaye. Yende moto fongola kinzela ya malédiction sur la terre tango alemboma yenda masina. Yenda fongola kinzela. Siko lokola fongola kinzela ya mabe. Que Dieu vous bénisse. Yende gerbe ya mabe. Mwana liboso, est-ce que vous voyez Adam pe azali mwana yambo? Mwana liboso Adam. Boye bakango? Oh, mais Adam azali pe mwana liboso non? Ya Nzambe sur la terre. Azali mwana liboso ya Nzambe sur la terre. Gerbe ya mabe. Maintenant pour que tozonga na kata jardin d'Eden,
esengeli pe mutu mosusu pe aya ye pe afongola nzela cette fois-ci ya lisumu te me nzela ya bosantu to ya boyokani na tata omoni ndenge ezosalema eza na sanso c'est que tango siko Jésus akufi wana parce que ye nde gerbe makila na ye etangi na ekuluzu siko kufa o Jésus akufi wana afongoleli biso mpe nzela ya mawa ya nzambe nalingi nayebisa bino lelo ke mwana ya nzambe nyonso oyo ayebanaki depuis l'éternité comme mwana ya nzambe tango aye sur la terre soki asali mabe akosenga bolimbisi epa na nzambe parce que nzoto tolati eza nzoto ya bolembu me mwana na nzambe akokendeli felo te moko te wana ifo boyebaka ndenge ovandi awa moko na baoyo bayebanaki epa na nzambe ya momokili ezalisama mpo na sali ye ata moko akokendeli felo te bana nzambe nyonso bakobika me soki eselemi ke azwi natiri ya libanda c'est-à-dire asumuki mpo eza mabe atubeli masumu to lisumu na nzambe akolimbisa ye likomi elobi boye un enfant de Dieu ne pêche point que Dieu vous bénisse mais il faut que c'est le but que si quelqu'un a péché nous avons un avocat auprès du Père ce que nazolinga na expliquer elobelia un enfant de Dieu ne pêche point cela veut dire quoi ndenge nzambe amonaka biso nyonso basantu amonaka biso na kati ya lisumu te amonaka biso na kati ya condamnation te nzambe pe akoki kotangela biso lisumu te mpo yesu akufelaka lisumu wana eza profondeur ya évangile éternel profondeur ya grâce ya nzambe likolo na biso mais likomi ekolobaki mais si quelqu'un a péché avocat azali mais avocat wana un avocat eza avocat baliaka te soki otanga te peut-être yo ozoka neti avocat oyo baliaka moni eza bato mosusu bazoloba makambo ya molimo ye aza na mposa kolia avocat eza avocat bazoloba molobeli que Dieu vous bénisse c'est que molobeli na biso aza nani Jésus-Christ mais na nzela ya makila parce que na minito makila oyo eza koganga eza makila ya Yesu Père pardonne-leur car ils ne savent pas ce qu'ils font tata limbisa bango moni mokolo nyonso ntango osumuki wana ye azoganga kaka tata limbisa Denise tata limbisa Kaswai ayebi eloko aza kosala te seki mosala ya makila yango eza koganga kaka bongo limbisa bango bayebi eloko baza kosala te limbisa bango bayebi balowe eloko baza kosala te limbisa bango malgré bazoka évangile éternel mais bayebi eloko baza kosala te ye mosala ne eza ya kosengelaka yo pardon kino mokolo ye akoya nde makila wana mosala ya koganga esali nini esili omoni ndenge ezosalema mosala ya koganga esili c'est-à-dire que la gerbe eza kointroduire biso na kati ya nouvelle vie la gerbe ye nde moto azali koatire epai na biso ngolu ya nzambe na ntango opesi ye ye nde mutu azali kolongola likolo na biso kanda ya nzambe parce que na ntango ozo obtenir faveur ya nzambe te contraire ya faveur eza nini contraire ya mawa eza nini nazotuna bino motuna te le contraire ya faveur eza nini mais c'est ça des faveurs c'est-à-dire que na ntango sikoyo gerbe azali koatire faveur c'est que soki ye aza te oyo yo ozozwa eza faveur te c'est ce qu'on appelle des faveurs mais na lingala nayebi te toyi kobenga ngo nini toyi kobenga
kozanga kozwa mawa ya nzambe na elobeli na lingala facile. C'est que en réalité la gerbe yende aza kolongola sikoyo oyo koye kozala lokola kanda ya nzambe, oyo aza kolongola oyo koye kozala lokola malheur oyo koya kokwela yo. C'est que Jésus yende aza véritable gerbe na biso oyo azali kolongola, que Dieu vous bénisse, oyo nyonso ya mabe likolo na biso. Or mabe koyelaki biso depuis Adam asumukaki. Bible le dit que tous ont péché et sont privés de la gloire. Cette gloire-là, c'est ça la faveur. Tous ont péché et sont privés de la gloire. Cette gloire-là, c'est ce qu'on appelle la faveur. Que Dieu vous bénisse. Est-ce que basantu baza kolanda makambo tozo? Maintenant, na tango sikoyo, Jésus a koufi, a inauguré la nouvelle alliance, parce que batali sike, pour que le testament est en vigueur, il faut d'abord qu'il y ait la mort du testataire. Et l'inkota lisanini. Yo moto zali awa. Papa na bino azana lopango to na mapango. Zamba pambola bino. Na moment oyo ye azana nous vivant a kofite. Lopango wana to mapango wana eza ya yote. Et comme nous ya yote po yazana bomo. Parce qu'on a dit que le testament est en vigueur, soki testataire a koufi. Est-ce que vous avez dit? Il y a un moment où sakabana nangai que nyonso ezali a eza ya binote, eza ya ngai. Po je suis encore vivant. C'est que soki na koufi. Est-ce que vous comprenez? Ndeti kali ya bango. Alors que ça na moi courage na yote ya koluka okanisa ke biloko na ngai eza yo. Télévision eza ya ngai. Armoire eza ya ngai. Congélateur eza ya ngai. Kiti ya ngai. Ozano na eloko te sali tu perds ton temps sur okanisa ke eza ya yo. Yo zelande na kufa après testament est en vigueur. C'est comme ça qu'il faut comprendre l'évangile éternel. Balobi que le testament est en vigueur. Nazo bisabino nazo décourager bino batu ya lokoso o boninga kozela ba parents na bino ba kufa po eti bino bozo mapango na bango. Je vous décourage déjà. Je vous décourage. Nana zana posa papa na bango kufa po azelo pango papa na. Bo piklé. Bozo na courage. Alors, c'est-à-dire que il faut d'abord que le testataire meure. Le testament est côté en vigueur, c'est-à-dire que testament et ça dit quoi? Et zoto et pas inayo mwana. Et lingi kota di sandene. Pour que bisoto kota en possession ya ngolu ya nzambe, et sengela ki Yesu akufa. Amen. Tango akufi nde tokoti na kati na ngolu ya nzambe. Tango siko biso tokufi nde tokoti na kati ya ngolu ya nzambe. C'est que soki na gerbe akufi te, gerbe asa agité te, moyen tokota na ngolu ya nzambe ezate. C'est pourquoi il fallait que Jésus akufi. Siko tango Jésus azokufa, azofongola nzela. C'est que la gerbe a joué rôle ya nouvelle ligne. C'est-à-dire que azo fongola direction ya sika tango apesami. Apesami te en tout cas il aurait été. Ce qui nzamba apesa ki mwana na ye gerbe te Jésus-Christ yeba ke bisope moyen to benga mabasantu ezate. C'est que tango bateya ki liteya oya gerbe na kati ya makomami ezala ki liteya munene ezote ezoloba makambo ebele nena ote yango na yebi mukolo ekosila te peut-être après confinement na ko continuer tant que tozonga ensemble je continue à parler toujours sur la gerbe po ezana biloko ebele na kati oyo na simi na note o nazo pesa wa ce sont des miettes qui tombent sur la table. Na telemi mingi na verset 11 parce qu'il y a ngonde ezolo bayete
po ete balibota bazwa faveur ya nzambe, il faut que la gerbe epesama mpe ezala agité de côté et d'autre, de l'Orient à l'Occident. C'est que en réalité bato bazo comprendre te omoni tango mwana Israel azoya na gerbe aza lokola moto aboti me azoya kopesa nzambe mwana na ye ya liboso ndenge bapesaki Samuel epai ya nzambe, bapesaki Samuel epai na nzambe ezalaki na likanisi ke eloko ya yambo aza gerbe eloko ya yambo. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Zamba pambola bino. Tobetele zu maboko. Ezalaki na likaniso wana nde libota zo yana. C'est-à-dire que na kati ya elanga eza lokola libumu. Ebotiti. Tango eboti nde ozi mopiko ya nduda oyo ebimi na kati ya libumu wana oyo abimi na kati ya elanga wana oke nango okei kopesa ye nzambe. Siko tango ozopesa ye nzambe akomi la part de Dieu eza part na yo ti, akomi propriété privée ya nzambe po ete yo obtenir faveur. C'est que dès que tu donnes la gerbe oyo eza kolanda yo na suite ya yo kopesa gerbe mpe kosala ye mouvement ya présentation, c'est la faveur qui te suit. Au moins pourquoi likomi elobi ke il y a plus de bonheur na kosala nini ka donner. C'est que bonheur eza nde na kokaba me na kozwa te. C'est que eza lokola boye soki yo opesi ngai $1000 okabeli nga $1000 entre nga na yo moto aza na lipamboli selon verset wana eza yo moto opesi nde moto aza na bonheur ke yo moto ozwi yo ozwi mosali nosali neti awa nde naza boye ndenge nazo transmettre bino évangile éternel en réalité eza ke ngai nde mutu naza kokabela bino. Si entre bino na ngai moto nazo kabela bino na naza la bonheur ngai mutu nazo kaba yo pesi ngani. Au moins ndenge ezali évangile éternel eza bongo yo pesi nini yo vandi ozoyo kakaka bao bazokoma po bakende kosala baséminaire babima bagangi mais yo nde ozozwa omo ndenge ezali siko bonheur eza epai na ngai siko nzambe mpe apesaki mwana na ye yango nde tokumisaka ye soki na tokumisa nzambe awa nzambe na ngai napesi yo merci ndenge otindaki mwana na yo akufelaki ngai omoni te ke ozozongisele matondi ozozongisele lokumu na mosala ya kopesa pour vous dire que bato nyonso bakabaka te ndenge tovandi na bino na pokwa lelo awa bato ya maboko makaku je ne sais pas les appeler les makakwiti ou comment les makwa les makakwayen bamakakwayen siko bamakakwayen tozwa net exemple siko yo maboko makaku siko yo siko yebisanga yo okomona loboko na nzambe na misala na yo makakwayen eza impossible. Pourquoi? Parce que maboko makaku ndenge nini parce que oyo kopesa nde eko attirer vers yo lipamboli parce que faveur ozoko balobi ke na pobo obtenir faveur esengeli kopesa gerbe elingi kotalisa ke yo po ete yo obtenir lipamboli ya nzambe esengeli kokaba oyebi eza bato oso bayaka na église ndenge motema waza koteya biso alobi ke ata alongwe na ye alongwe na église moyen bolela eza te. Pourquoi? Parce que tout le temps où yazaki na kati église azalaki sans objet
Sans objet dans le sens nini. Il ne pose pas les actes. Il ne pose pas les actes. Oyo eza kotalisa vraiment que il existe. Bon markaka Nzambe na yina yebisa bino boy. Biloko nyonso eza na mokili awa. Bato mokili bakosi balobi que le sol et le sous-sol appartiennent à l'État. Biso évangile éternel et le bagabongo te. Que le sol et le sous-sol appartiennent à l'État. Te, biso te bagabongo. Toloba que lola, le sol et le sous-sol appartiennent à notre Dieu. Parce que c'est lui qui est le créateur du ciel et de la terre. Na lokoso na bango na moyibi na bango. Basali mibeko na bango, le sol et le sous-sol appartiennent à l'État. Ba miyibi. Et pourtant basali ata lipeka peka ya pambati. Asala ata lipeka peka ya pambati. Ye muto a édita ki ba principe na que le sol et le sous-sol appartiennent à l'État. Nzambe nde atunda bomengo nyonso. Bozwi nyonso eza ensemble. Diamant, cobalt, manganèse, cuivre, étain, nini oyo, et tout ce que bozomona na Chine, kolobokuna, na Katanga kuna, biloko nyonso na ba coltan, lelo na est. Po trouble nyonso bozomona na kata mboka na biso, boyebaka ke trouble wana bozomona na mboka na biso. Eza nde lokoso ya biloko yo Nzambe na biso asalaki nde bato baza kobomana lelo. Basambisio quelques minutes après, boluki moyen nyonso boboma muto abato. C'est tout ça bazo oué la biloko ya Nzambe na biso. Est-ce que boye baka kebino église telle que vous êtes là? Soki bato ya mokili bazoli ape baza komela, c'est parce que l'église est encore sur la terre. Attendez quand les saints seront enlevés. Soki bato bazali na kimia awa. Biso tozalo kola likomi ndenge zolo ke il faut que celui qui les retient ait disparu. Il faut que celui qui les retient ait disparu. Biso tozande bongo. Mais, biloko nyonso eza ensemble. Mais pour la nini, ba okoya na église le combien que pesa moko na zone. Pesa offrande. Pesa action de grâce. Pesa boy. Batu ba comprenaka te. Ezalaka te parce que Dieu a besoin de ça en profondeur. Parce qu'il y a des kolo biloko nyonso. Ezalaka une façon ya koattirer vers yo lipamboli na tango yo za ko poser ba acte ya kopesa. Ezalaka nde na sanso. Est-ce que yo eloko nini yo kopesa Nzambe? Yo eloko nini yo zali? D'abord ozawa matoi akabela yo, miso akabela michopo. Ozana eloko oya yo moko ko tombola ke ngai oyo sali. Nzambe kutu azana bolingo lisu makasi amoni ke soko zolia il faut a faciliter biloko zolia ebi manasima. Soki abushaki yango soko kufa. Ozomona profondeur ya bolingo ya zanango. Est-ce qu'on y calculer yango? Soki apesa ki yo ke monoko apesa ko monoko mino ezate. Tuna bato mino elongo na monoko nenge basufraka po ete banguruta bamikuwa. Que Dieu vous bénisse. Si vous savez déjà que yo soki apesa biloko akolia, il faut apesa yo pe mino po ete obanda komashe yango. Mais soki nga nazaki yo mbele na betele maboko. Que Dieu vous bénisse. Asali sikoyo alobi ke bon apeso mine soko zubiloko olie biloko aye ko sala pont maréchal na kata monoko nayo pont maréchal nde lolemo poete mwa bulu wana ya bukula wana ya banseka tango ezo ya kitimbala mokeyi. Ngana mona bato balinga Nzambe te baza bato kokufa asalelo bolamu na niveau moko ke à part na no vie éternelle. Omoni bato to pesa Nzambe merci azozanga maloba okumisa lango Nzambe. Nzambe asalela biso ba bolamu ebele talaka nzoto na yo na omona asalelo ba bolamu ebele na niveau moko
Ok, so balobi ke topesa nzambe mais okozanga maloba ya kokumisa nango te. Que Dieu vous bénisse. Soki lelo par exemple asalaki on aloleng ke maboko ezala te, makolo ezala te. Ndenge nini yo ko kende ko récupérer boule ya fufu po ete eya na monoko. Or, tous les membres du corps, ce sont les écailles du crocodile, ce sont des frères. Babiteni nyonso anzoto, ce sont les écailles du crocodile, ce sont des frères. Bayo kanaka. Que Dieu vous bénisse. Ce qu'appelle qui ont mis sous te, pour être mis sous emona. Et distinguer bilé ya bien. To biloko ya bien. Oyebi nazina mutei moko ya matuluku, azaki aveugle. Ate yakana ba Bible na bango ya ba aveugle wana. Azo bisanga ke apôtre Jean-Claude na kina kote na église mo na Brazzaville. Ponga pe la tia na église wana ya matuluku ya église de réveil. Alobi lokona na zo mona te ba ibanga ba offrande nyonso. Ye moko azo sekisanga na sekati la lali na mabele. Un aveugle mate aka la Bible na bango ya ba aveugle wana. Ba yibi yo poza na misute. Mais nga bakoye koyiba ngai te. Mon épouse est là, yibi sene le kaka. Ngo koyiba ngande te parce que miso na ngai ezomona. Mais tala nzambe bolingo na ye apeso miso po ete omona. Est-ce que yo frère Maurice koyi kozanga maloba ya kokumisa nango nzambe ke so balobi ke tokomisa nzambe. Wana nanu mokili. Mais le salut de l'humanité, que Dieu vous bénisse. Tango bazoluka moto ya kobundana Goliath, bato nyonso balia coin. Même Saoul qui était le chef du peuple période wana alia coin. David ayaka bamoni lokola mwana moke. Nzokande le salut du peuple était caché na kati ya mwana moke wana. C'est pour ça que Jésus-Christ tango alinga te bantoma na oyo aponaki lité ya humilité amoni tango babandi kowelana o nani aza monene nani aza mokolo nani aleki biso awa nde tovanda Jésus azwi mwana moke atie ye na kati na bango alobi soki bobongoli mitema na bino batiaki mwana moke wana na kati na millier parce que cet enfant là est l'image de l'homme du millier batie na kati alobi ke so bobongoli mitema na bino te bokomi lokola mwana oyo moke te bokomona bokonzi ya likolo te. C'est que pour nous rencontrer la bokonzi ya likolo mwana moke. David tango azoya po abunda na Goliath na forme ya mwana moke. Jésus azalaki le dernier ya ba prophète nyonso bayaka avant. Mais zokande ba prophète nyonso bayaki na avant bakokaka makambo te. Il fallait kaka ye moko mwana moke aya. Et David tango azoki no bunda na Goliath wana so yebaka te David akokisaki na 20 ans te. Parce que dans Israël, pour être militaire, il faut ça na 20 ans. David a na moins de 20 ans quand il est allé combattre contre Goliath. Zamba pambola bino. Et tango akomi bandeko na yo baziki na kata champ de bataille oyo akenda kotikela biloko akolia bayebisi ye ke toyebi lolendo na yo. Yo yawa po otala bitumba. Po mona ke la forme ya ba petit o bazaka ceux qui bitumba ezala ko ba ke kimimba po ba ke notala ba bitumba. Abandi kotuna nani soki motabomi elombe oyo soki motabomi elombe oyo bakopesa ye nini que Dieu vous bénisse atuni mutuna bayebisi ke moto akoboma moto oyo roi akopesa mwana mwasi lokola David azaka faible devant mwana mwasi ayoki keza likambo ya mwasi po Jésus Christ ayaki kokufa po na mwana mwasi est-ce que yebiki yonne mwana mwasi wana mais osobetela Yesu maboko toza na courage lokola eza likambo ya mwana mwasi esili David amitiki tango sikoyo Goliath auti likolo ngomba yepa auti likolo ngomba bakuteli na valeur de terebinte ndenge na expliquaki parce que likolo ngomba c'est le ciel likolo ngomba c'est le ciel ezala David ezala Goliath bango nyonso bauta makolo bauta likolo diable auta likolo Yesu pe auta likolo. Je vois le diable tomber du ciel comme un éclair. Je suis le pain qui est descendu du ciel. Bakoute de ma mastami balé. Bitumbanaka ta vallée de Terebinte. La vallée de Terebinte c'est la croix. Et c'est que bakoute là. Siko tango siko David azoya vers Goliath.
chercheur va découvrir David. Yo frère David, David la Bible était. David la Bible c'est bon. Bon, frère David otozana yao. Je t'informe que chercheur sali recherche va découvrir que moto bazo benga Goliath wana azaka diminutif ya ba géant. C'est que bato balikaka epé bazalaka. Aza diminutif ya ba géant. Parce qu'il y a eu des géants qui ont atteint même 14 mètres de longueur. Bino bato bosala ba recherche bokota ba Google bobeta les géants. Bomona ezana ngote montage de ba squelette ya minene. Ba découvrir na ba Carthage, ba découvrir ba squelette na ba Afrique yawa, ba découvrir ba squelette mususu ya ba géants. David azaki diminutif ya ba géant selon ba chercheur, Bible était selon ba chercheur. Sikoyo tango David azokende verie azotala David amandi kolela kamwana mukebo kamwana kazokufa tala mwana makambo azolu kamwana azokufa. David ayebisi yeke tata oza engambe oza na biloko ya makasi na maboko mengai mwana muke j'avance vers toi au nom du Dieu d'Israël que tu as injurié. Yaya ezalaka somo mokolo wana. Directement David azui libanga uteki na kata Torah. Ya ina sema munene sur Torah, ba Torah ba sorta ba Torah na kata ba Bible. David alokota libanga ya Torah abamba mutu wana na mutu ezalaka libanga te ezalaka ndembeli ezaki machete. Yozo mwana kezeki libanga ezalaki libanga te ezalaki ndembeli. Tata mukolo azokende coach ya kwei na sebu. C'est ça le roi na yebisaka bino ke bovandika boye un jour na yebisi bino ke voilà nga nazokende kobunda na Ken Kachero Ken na États-Unis. Neti nga bo apôtre boyoki kaka ke nazokende kobunda na Ken na États-Unis. Je crois que place yozali okoloba déjà que mutu ezosala bien te. A commis hors périmètre cellulaire, perturbation ya réseau. Bon bada kolela tata nzambe soka boli mwana na parce que to yebi eloko akomite. Po boyebi déjà que Ken nenga za bona ngai na hôtel mata mongeti. Et David a s'approché liboso ya Goliath akoisi. Libange keina mutu pona nini parce que c'est là qui accomplissement ya prophétie. Oui, le but que la postérité de la femme a écrasé la tête du serpent. Amen. Pour montrer que Goliath était le serpent. Il y a un lobby que le serpent nous a vu au nom de Jésus-Christ, c'est longa. Parce que nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Mettez-les ce qui sont ma bonne macasse. On a mis ce samedi là. Merci d'avoir suivi ce message et que Jésus-Christ vous bénisse. Si vous avez une question à l'intention de l'homme de Dieu, si vous voulez que l'homme de Dieu prie pour vous, si vous voulez vous confier à l'homme de Dieu, ou si vous voulez tout simplement bénir l'homme de Dieu, contactez-le directement si ses coordonnées sont disponibles depuis sa page. Sinon, contactez-nous et nous lui transmettrons vos préoccupations. N'oubliez pas de faire un tour à notre page évangélisation pour voir en quoi vous pouvez vous rendre utile à Christ par cette œuvre. Que Dieu vous bénisse tous. Amen. ChristQuality.com. Les cieux en un clic de la souris. Évangile-éternel.com, le site de l'Évangile éternel. Christ et Quality Fondation, équilibrer la manne ramassée dans le désert de sorte que chacun ait un le maire.